Mbote na bino banso ba bozali kolanda ngai ezali ngawa bino mama Charlotte nazali susu na esengo mingi ya kobema na bandako na bino nalobi na bino mokonzi alola aleka na kopambola bino en tout cas momesano boyebi ke nalobaka soki bomoni déjà caméra nange filmer biloko ça veut dire que nazanga moko ndenge nalobaki désormais ba caméraman soki baza disponible te pourquoi pas na sala vidéo nga moko boyebi longia mama Charlotte boyebi bongongo eza bongongo kobosa na susu te vraiment nasepeli na partager vidéo lisusu elongo na bino nzamba pambola bino nzamba kanisa mabota na bino merci na encouragement na bino merci na bolingo na bino envers mama Charlotte merci na ba abonné ya sika na ba abonné ya kala merci na ba commentaire na bino eza na bandeko mosusu bilongi na yebi te mais ba kombo na bango na yebi bazanga kate soka mama Charlotte atie vidéo déjà bata liboso ba commenter nzambe apambola bino bokani bopambola mama Charlotte tous les jours na ba commentaire mama Charlotte nzamba pambola yo mama Charlotte lola emona yo vraiment nazala kodima ke lo le mona kangai pe mapamboli ya nzambe eza na bomoi na ngai vraiment merci na bino nyo surtout na momesano avant mama Charlotte asa la recette apesaka toujours conseil yo okutana nanga par hasard okoloba mama ngazolamba azopesa so ba conseil ndenge nini oui la grâce cuisine avant kolakisa eloko tokolamba topesaka toujours toli po toli wana ezosunga bato ebele yango wana lisusu na momesano na ye na toli mosusu lelo eza toli moko vraiment ya compliqué te eza toli na we etali bakamarade babinemi okokota inemi ezalaki ya yo te mama papa mingi bapapa bazalaka na makambo te mingi ezalaka epa na biso bamama okomona naza na copine na ngai baenemi nyonso ya copine na ngai bakomi baenemi na ngai bamama tokomi na temps de la fin makambo ebele ya mabe ekomi na mokili tika kokota makambo oyo oyebi mutu te oyebi makolo te bino moko bozobenga yango rando nakombango nano ya rando soki ekutaki mpe wapi toyebi te okokota likambo conflit ezalaki ya yo te lokola kaka mutu oyo azalaki na conflit na mutu wana kuna oyo aza camarade na yo okoti likambo wana esika o camarade na yo aza te soko omoni enemi ya camarade na yo mbala moko oyo komi koboka bambwaki eza na place ya camarade na yo bamama tolamuka mikolo eza mabe babinemi mosusu eza babinemi moko ya molili parce que babinemi mosusu ozomona bato baswande na eloko nini bazobolela nini même na Afrique pe babinemi ezalaka mais bato bao bayokani te moto ambasadi nzela na ye mais lelo ekomi surtout na poto komona boko besika moko bomona suna matanga ya bato boki kolelisa matanga boki kobunda kuna parce que boza binemi boki na feti moninga invité bino na feti na ye bokomi kuna boki kobunda na feti ya moninga pona nini boyokanaka te yo oza na vie na yo ye aza na vie na yo eloko nini bowelaka bandeko totika babinemi totika makambo to eza malamu te kolala kolamuka eza habitude te bato ebele na mokolo lelo nga nazoloba me bato ebele balamuki te na ntongo na lelo Dieu il fait grâce à qui il veut soki asali nga na o grâce tozala na bon moi toprofite na makambo ya malamu tolongo na badistraction bandeko na ngai tolongo na babiloko ezali ya yo toki komikotisa okomonaka depuis nakotela camarade na nga wana nakomaka kobelabela nakomaka bablocage ozoyeba te bato so batala mpona bango na monde oyo ya biso tozomona ya misu boye bayokanaka te mais na monde spirituel bagrand ami tosala attention okoka kokota boenemi moko eza boenemi moko etrike nzoka pete balingi babebisa nde vie na yo oyebi te oke kokotela camarade na nzoka camarade ono enemi na ye na monde bango molili bayokanaka na bango mais na monde ya bomoto nde bayokanaka te tosala attention likambo ya moninga pesaka conseil camarade prendre otiki likambo te kokende kokota te kokende kobunda bitumba te mutu somona kaka oyo bazokisaka eta babundaka bitumba ya camarade na ye pota neka okaka susu te makambo eza ebele na mokili tobanga nzambe vraiment na soki na nga na conseil wana na kopresente biso eloko nini oyo tokosala na mokona lelo na kosala lisusu ezali tilapia donc na oleka na présentation na émission na salaki ya tilapia pepe soupo eleki bo sepelaki na batebele vraiment bo sepeli na vidéo sepelaki na vidéo wana na totikaki mutu tilapia na biso alors to close le dossier ya tilapia mutu na tilapia yango na kataka ensemble na bino mutu etikalaki yango oyo leo tosala vidéo na biso ya tilapia na lobaki na kozonga susu na tilapia oyo po tokotumba ngo sikoyo na makala tilapia nanga mutu nango yango oyo bomoni yango na kataki na baki eza tilapia ya munene tilapia oyo basaka nango bitoyo eza ma tilapia ya munene yango oyo
bomonaki pepe soup bato mingi. En tout cas nzambe apambola bino botali video wana pe bosepeli na video wana ya tilapia pepe soup. Mais oyo tilapia lelo tokosala ezali tilapia ya kotumba nde na pometaka bino na video nasalaki ya tilapia pepe soup. Tilapia na ngai natikali na congélateur eza toujours kitoko, ebebi te, epoli te, eza vraiment kitoko tilapia na ngai yango. Alors nde nalobi tokosala tilapia na biso tokotumba yango na makala. Vraiment recette lelo oyo ezala tellement kitoko mpona yo esunga ndako na yo emema susu mwa 1+ na cuisine na yo. Tokosala tilapia na biso biloko naza nango besoin na mokona lelo ezali yango oyo. Alors toza na bouillon na biso nasina lobi na kopesa kopo ya bouillon te, bouillon na nga yango oyo. Donc oyebi bouillon toza na posa bouillon na place ya mungwa. Alors naza na posa ya ndembi mwa moke, naza na posa ya ail, na osalela piment rouge, nazwi ma ya rouge, nazwi vert te, nazwi orange, nazwi ma ya rouge. Naza na nga yango oyo. Donc oyebi bouillon toza na posa bouillon na place ya mungwa. Alors naza na posa ya ndembi mwa moke, naza na posa ya ail, na osalela piment rouge, nazwi ma ya rouge, nazwi vert te, nazwi orange, nazwi ma ya rouge. Naza na posa ya litungulu na nga yango oyo. Naza na posa ya moutarde na nga yango, nazo moutarde moke, moutarde na nga yango oyo. Et puis poivre blanc na biso yango oyo. Et puis naza na posa ya mwa muscade moke, muscade na nga noix de muscade yango oyo. Juste biloko ezali abandi na osala mosala. Évidemment toza na posa ya mwa l'huile na biso ya moke po totumbela yango ezali poisson na biso na makala. Alors tokosala tilapia oyo ya kotumba tobengi yango tilapia spécial. Ingrédients tu na tie akoepise nango tilapia na nga natika bame kota na tilapia na nga. Tango tilapia na nge kolongwa na makala landa très bien mama. Tango tilapia na nge kolongwa na makala na ye nango na okalinga mwa moke matungulu na nga yango oyo na pilipili oyo ya rouge kaka. Tangawisi oyo na kotia na bani ba pempe ya tangawisi te, na kodwaka jus moke ya tangawisi oyo. Donc na kotuta te na bamisisa na tiete non, na kodwaka jus moke ya tangawisi. Na posa ya ail na komikisa ngo na ndembi na kopakola tilapia na nga simple biloko ebele te mama peut garder goût ya poisson na yo. Alors eloko nini kosala tilapia na biso kotumba na makala spécial. Awa naza na makasa ya maboke. Makasa ya maboke na nga nalingaki vraiment na kisango bien, malheureusement liboko eza moko. Makasa ya maboke na nga yango, oui makasa bateka yango na Afrique. Makasa oyo nayaka nango to pe na médecin ka commencer mutaga na Afrique aye nango nakanga nango maboke. En tout cas na bundani mwa ebele kosela ba papier aluminium na bemiso na nga ya début ba papier ba biloko ebele be na saleli ba makasa ba kwanga na saleli oyo ezali liboke na nga. Mais na yako mona ke na ko conserver pe makasa na nga oyo ya liboke na ko conserver pe na congélateur. To yango oyo bomoni eza vraiment ebele. Donc na ozwa 2 ou 3 ya konde na osala oyo ezali na ko utiliser yango na mokona lelo. Na ko utiliser yango ndenge nini makasa oyo. Makasa oyo na ko tumba mbisi na nga na makala vraiment na ko kengela yango ezika te. Tango mbisi tanga ekobela to pe ekobela vraiment surtout na makala. Donc tango na mo ezui edoré kitoko na zui yango na placer yango na kati ya makasa oyo. Donc poisson to tumbi na makala na ye nango na placer yango na makasa na nga na tia na makasa na nga na zui matungulu na nga na mijote moke na l'huile pilipili na nga na ko mixa yango na tia na kati ya matungulu et puis na sopi yango likolo ya tilapia na nga o na tia déjà na kati ya makasa to sel kwa to kangi yango na liboke et puis to tia yango likolo ya makala lisusu mwa 30 minutes mama likambu na goût. Na bosani pour la biso citron naza na posa pe bon citron ya mbuma, citron ya mulangi eza problème te. Naza na posa ya citron na nga yango yo na osala yango pe na mbisi nga na sukola mbisi na nga na expliquer bino balebele na tiaka na ba vinaigre te na tiaka na beloko moko te. Mama sorte da vraiment moi na mbisi, donc ce que sukola na ba vinaigre o tiaka na ba maya ba moto eza problème te. Mais nga mbisi na nga na liete elo la kwa mbisi na fina ngezate prépa na biso to lia mbisi ebele papa ba nyama. Donc mbisi na nga na osukola ngo bien na kati banzube o bomoni na bongisa ngo bien bomona ke mbisi na nga na otika ngo na okata ngo na kata ki la fois passé te.
mbisi nanga na kokata yango bomo na forme na kokata do na kokata yango na kaboli na katikati awa et puis na kati yango eza nango pe belete za muke et puis to de bito kotumba oza na etumbeli na biso yango yo. Donc so ok Afrique mama pourquoi pour me etumbeli na yo po nga na uta nango na Afrique depuis 2013 ti lelo bomo lika ninga eza boye eza mabende ya kitoko par rapport à ba grillade oyo to sombaka awa. Donc eloko nanga otumbela ba viande nanga na tumbaka na makala ba biloko nanga belebele na etumbelo nanga na uta nango Kinshasa yango depuis 2013. Donc la somba susu ana poto te pose dali bende ya makasi donc na grillade nanga eloko na ça c'est quoi ezali ko sukola bien poisson nanga juste na mai nanga ya normal au tiède et puis na kati yango poto ba na recette entre temps na profiter na mixer biloko na biso awa ai na ndembi nanga ona kotia na épicé nango o ezali poisson nanga wana bina biso to kutani dans 10 minutes to continuer d'aller suite à recette na biso na vie na biso à tout biso wana tozongi mbisi nanga yango yo na sukola ngo très bien bomoni ndenge na kaboli mitu na katikati yango yo bomoni na kati yango na kasa oyo donc mbisi nanga yango yo na kaboli yango katikati bomoni nde ba morceau esali na tika yango nde natikaki na pepe supu te na kaboli yango morceau moko na divise yango 2 na katikati yango mutu nanga pe nasali yango boye d'habitude mutu atilapia en tout cas natika yango ka munene te na kabola yango toujours boye so oza na feti tilapia na okata yango besala yango kitoko ke otika yango mutu munene wana mutu mona azobanga kozwa yango po eleke munene. Alors tobandi tiko ezali recette na biso na biso osala tilapia na biso spécial totumbi na makala après tokangisa oto na makasa ya neti toni tosala liboke me liboke te likambo na goût. Alors tobandi eloko nazotia sikoyo ezali bouillon nanga na place ya mungwa. Donc liboko mama Charlotte emesana na otia ba mungwa na biloko otie utali omoni ke non c'est bon mungwa oyo to pe bouillon on a tie. Conseil mususu ya muke yo lambelaka à la fois otie bouillon mususu to mona atie végétal mususu omona atie bouillon o ngana osaila mususu omona na même biloko wana atie jambo to jimbo atie adesusu mungwa abakisi mama papa biloko to ozotia wana eza na bamungwa bouillon ngana osaila eza na mungwa na kati jimbo to jambo to nini eza na mungwa na kati ozususu mungwa obakisi mama biloko na yo mekana ko doser soko saleli jimbo sala ka jimbo soko saleli mungwa sala ka ko mélanger te mama na eba de soko sala ndeni no cheti biloko to wana to na ba mungwa il faut osala loko moko ba saveur eloko wana ezopesa ndeni na kata biloko nao bada pope ba so tundenge moko metango che oyo ngana osaila oche jimbo soki jambo okamati mungo bakisi je trouve que mélange wana vraiment esala nga moko banga quoi mais bon mutamtu ana ndenge asalaka ba recette na ye. Alors na leki histoire ba jimbo na ba jambo na ba tout na leki nazongi awa. Alors bomoni na che bouillon na kaka na sela na bati na nga mungwa te na bati lo musote na baki to sela kaka oyo ezali jus ya tangawisi jus na tangawisi yango yo na sopi na kati ya poisson nanga. Sans oublier avant la salle na mariner poisson to viande na bon na ba émission nanga ebele no bango chaque fois veillez que dans on a sukoli poisson ne to sukola poisson au moins soko tiki poisson après ekobimisa mai na se mai yo etikada ke kota ki bana kokita na se ya bassin avant na épicer biloko nanga na zoka mai wana na sopi yango na ningi vraiment poisson nanga na mai te na bassin pour biloko na otia ekota très bien. Alors na olekana kotia o ezali mélange nanga ya ndembi na ai yango yo mélange nanga ndembi na ai oyo na dakisa biso yango na tie awa na tiango na kati ya poisson ekoma
Donc toi tu as goût na so ya poisson mais ezala na mungwa ayeyo kana ba mungwa ekota bien biloko tu na tia na kati eyokana bien. Nazui lutu moko ya moutarde. Lutu moko ya moutarde. Na bakisi. Poivre blanc, poivre noir, comme tu veux, c'est pas grave. Ngami blanc et noir. Na bakisi. Moi belé. Et puis, nazui moi noix de muscade mouké. Na bakisi belé mingite. Et puis, na venu rocha. Bolimbisi liboko moko. Na okene rocha o ezali citron na biso mouké. Ngasko, olina sko la poisson na citron, na tchaka sko citron de boy. Est-ce que la c'est la citron yango, na sko la ambis na citron te. Et puis à la fin, na tie mafuta ya mouké. Mafuta ebele mengte pour otumba na makala, so tu mafuta ebele na ni poisson na ngezika te. Alors, si ko on a osala, na on mélanger ezali poisson nanga. Donc on peut juste 2-3 minutes juste na mélanger. Pour le beau que nous avons mélangé très bien. Donc, nous allons la binoka dans 3-4 minutes. À tout. Biso wana tozongi. Nous vraiment temps. Il y a que mélanger les alliés. Donc, dès tout ça, tu as un biso. Tu as citron. Tu as moins de 1900 mouké. Tu as les alliés. J'ai attendu. Tu as poivre blanc na mouké, toche peu ezali noix de muscade mouké, na moi toche lutu moko ya mouké ya moutarde. Omoni poisson nanga yango. Donc na ozi pa poisson nanga na tikango. Attends 1 heure pona banda kotumba ngo na makala. Omoni ezali rien que na marinade omoni mafuta eza belete. Pona bina ningi poisson nanga ezikate. Donc juste na otika on a zippé yango pendant 1 heure. Le temps na apprêter makasa nangai, na apprêter pilipili na matungulu. Donc wana tokutani dans 1 heure, to tumba poisson na makala, malembe et puis to mélanger tant to mélanger na makasa na olakisa biso ni to kango na makasa ni tiliboke. To zonga so bikola makala pendant 30 minutes, tant to kofungola ngo eza tout simplement wow. Na kwanga kolia yango na madesute. Kolia yango pena mapondu le kama futa te. Sala épinard na yo vert, neti nga no sala yango épinard vert, juste na boaki ba solo na kati mbisi mo ebele mbisi ya mboto ya kitoko épinard na ngeti kali vert. Osali kwanga na yo to makemba to lituma okolia kitoko to fufu. Kolia yango na madesute, kolia yango na fumbwa te. E bima kitoko te. Lia yango na épinard, lia yango na biteku teku. Osala ngai na yo ya simple, on va accompagner nango poisson na yo. Likambo na goût. Bo s'abonner et pas ya noko bala na biso et pas ya frère na biso Jenny Selo, obeti kaka Jenny Selo, ba abonner à la Grâce Cuisine, bo ko s'abonner, to soutenir frère na biso azolamba biloko ya mboka na biso Congo. Ça n'arrive pas tous les jours comme on a moi na mobile to za na papa na banda balamba na bango pe moi libéra na ye monini mais comme on a kende ko sa mobile ya sali chaîne na ye azolamba biloko ya mboka Congo. En tout cas to soutenir ye, bo s'abonner na chaîne ya frère na biso Jenny Selo, papa Jenny na peso bambo tebele mon kosnalola a pambola yo. Vraiment na tiki poisson na pendant 1 heure et tika na na marinade et kota nango vraiment wa to kutani dans 1 heure pour to tumba o ezali poisson na makala et puis to ça la présentation en attendant na peut-être ma tungulu na ngana pilipili na déjà na bina biso to kutani dans 1 heure. Biso wana tozongi na sepeli juste na tela bino mwa parti muke nde nazo tumba na barbecue na ngai yango yo poisson na biso juste wow. Donc na okengela yango po ezika te yango yo. Donc na otumba kala te tokeno changu na bafere na biso to basi matungulu na pilipili okangi liboke na biso to kopoza ngo likolo ya barbecue yo
ezwa makasa pour nga makasa liboke dans moi sur moko boye. Ya on de ça la différence ko sala liboke na aluminium ko sala liboke na ba place ndenge na ndenge. Donc yango yo poisson na biso moni eza kitoko. Donc mon okenge lango de façon que ezikate yango yo. Donc juste pour ça olia à tout. Biso na tozongi bomoni poisson na biso eleki na makala na meki musuni moko ekangamaki na mutalaka nyam nyam pour ça olia mbala moko mais recette na décide te siko ana côté toza na matungulu on a plantaki biso na kanya on a pilipili yango yo ma sauce muketi kala kita on episaki poisson nanga na basaki on a kacha sauce nanga yango matungulu nanga elembi lembi makasi te po tozo ka sudu tozo ka lisusu poisson na biso na moto bomoni matungulu nanga yango na zui na sopi yango likolo ya poisson nanga matungulu na pilipili. Donc dès na lobi soso na episaki nango poisson nanga na bakisaki yango na matungulu. Donc ese kauki déjà koti na kati ya matungulu. Meka bato akini bozala ba mboto sala ngo boy. Bato akini bozala ba mpoka, bozala ba mbongo, bambisi mwa bien Congo wana so sali boy mama, papa, olia kitoko. Bomoni na sali poisson nanga juste na mélanger matungulu nanga na poisson déjà ebimi na makala to tumi na makala liboso. La cette eza mo mulayi mais vous moko na chine ezali awa. Moya boye bezate. Donc na tia on a makasa nanga yango. Juste quelques minutes na rassembler makasa nanga pour na ke chango na barbecue. Donc au kutani je crois dans 30 minutes pour ça la présentation. Na bina biso à tout. Biso na tozongi. Donc poisson na biso bomoni na présentation biso. Siko tozo fungola ensemble na bino. Na sina explication na sali poisson na ngai to liboke na longola ngo na makasa te tika na kala makasa. Donc na chaka ngo likolo ya barbecue nanga. Omoni poisson na biso yango yo. Donc na servir on ka ndenge eza boye. Ande ko suru mo ebimi awa. Moi on a caméra exacte malheureusement. Poisson na biso yango yo. On étape eza mo mulai mais ikambu na vous. Omoni mafuta ezobina ta. Omoni kana eza kitoko rien que na solo. Mais pour réussir vous da tilapia ya munende na lobby batakin boko sala ngona ba mbisa kitoko za na Afrique. Matungulu na ngana chaki donc bomone sali au présentango boye oko chape moi ba citron à pembeni beso olingi juste mutakozo azu morceau à poisson azu pena morceau ya citron. Donc recette eza mo mulai mais na sepela ki vraiment na partager na bino poisson oyo totobi mo mke na makala to kanya ngo na makasa esali biso lokola liboke meta peza mulai. Donc eza likamuna go mama lamba biloko na yo kitela ngo vraiment mutema mungu ekoki moi pilipili ezo soya mo ebele donc na kwanga nde na bia pendant na légumes faire made souté fumbwa pété lokelo mo ya simple wa compagnie ngo poisson na yo eza juste wow vraiment na comme na suka na espère que partager recette le on a bino bo s'abonner bo liker bo tika ba commentaire on a bino Maman Charlotte a ozanga te ko rappeler bino mituna yake belé otuna nga mituna tous les jours ce moment nga na répondre bino te peut-être ba message eza ebelé donc message wana eleki na moni yango te donc ce qui tant tout cas Maman Charlotte à répondre à ba message to pe na ba question ba tournure surtout numéro ya la Grâce Cuisine ezali plus 41 76 765 19 63 na bandeli yo za libanda ya Suisse eza 0041 76 765 19 63
sur benga Maman Charlotte on tika message na yo le même numéro et zapi na WhatsApp donc na chataza na pona bino vraiment ba bisous ebele équipe na bo pazama pambola bango to comme na biso na suka avant bis na ngeko mama Lili na keda ko liango wana bina biso à la prochaine bye.